Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Ok. Yo okende na terminus epa naye? Bakopini nanga bafanda na terminus ya Tshukele, mesi nayebisa yo. Otuna nga trop. Terminus oyo ya suspect. Eza suspect. Chaque jour okendaka terminus. Yokende mpo bacamarade nanga alobanga songo moke mpo bacamarade nanga yo ezalaka. Natangi makambo ya camarade nanga te na bino nde okendaka terminus. Mais kasi mpo nini esalaka moto ya pasi na ke terminus? Oh papa. Yokende otambola nga yoka moto ya pasi nga tuna ke terminus esalaka pasi kotika porte esila esila esila. Mais otika porte polele na sokole ba rideau. Kende. Merci. Tike, boni. Bino bokomisi imana lokola maseki hein. Ah. Botie pe bina premier mi-temps pe ti balali nango esolo kaka wana. Papa bi wana eswaka. Ah. Wadol. Oye, maman présidente na biso Bertine Kazadi. Ye nde président Vita. Oui, assuré biso alobi mbula oyo Vita champion. Petit na ngai eh, nani Kazadi. Petit Kazadi wa Kazadi bina Kazadi. Kazadi wa Kazadi. Eh, petit na ngai. Papa mokolo akufa. Petit na ngai Kazadi, petit mwana wana akobenga ngai nde papa. Bana ntango botoni ngai papa wana ba moke ngai bakosaka na makolo na ngai. Papa yo oza mokolo na. Yango lelo Vita bamonaka boganzaki bango. Lelo et puis ah, imana imana. Message moko. Ah, bien pour na yo papa. Ya nini? Nazwi mwasi. Ozwi mwasi? Oui. Ya kitoko? Ndenge tosololaki nazwi mwasi. Aza na taille moko lokola. Aza na taille ya bien, aza propre, pembe. Afumba, apanzana. Lokola ba biloko ayaka boye boye ko boye apa apanzani na ye. Ye sikoyo aza aza pe bien, aza bongo boye. Afungama, eh. aza makolo minene. Minene pembe. Makolo minene pembe. Ba genoux na kuto misuni bota na kati. Papa nde omonaki ye na se ya makolo lokola eye boye ekoti eh, basi botalaka ntango kolinga basi botalaka basi na nyonso basi oyo bazalaka makolo e, e, etonda awa na se mhm. mabe soki abandi kobotela na ndako okomona lokola liboma moko boye mais fo olinga mwasi oyo omoni ye mwa momezi mpo ntango kobotela yo ntango mafuta wana makila ekokita na se ekopesa finene te na nini eh, eh, likolianya okomona te barivage bainstantaneme ekovanda bakata bainstallation nde esalaka baarticulation ya moto eresiste na longtemps na vie banini bakaka badroitire mwasi yango afandi wapi terminus alemba te elemba te lemba wana lemba te lemba te lemba bana wana batangi makasi yo otangi te lemba ya kuna baetudiante baintellectuel bana mingi na lemba kuna eza problème te ye atangi nga natangi te bandolakisa nga ti sika oyebisi ndenge famille ezali eh, yo biso biso ngai biso tobalaka te basi nde balaka biso eh, yango wana eh, okomona te lokola esami bongo yo tatikaka deya mwasi ke biloko libala kutu andimi ayebisi nga ke ifo nakende pepa na bango mpo nyonso esalama ok faut nakuta sikoyo na baparent na ye eh. Eh, donc kaka boye jour yango mais jour ya libala nakotia chemise eh, oyebi nini ngai na mbandaka basoko pelenge basango bomata bwende iyali bokote hmm. okungwikila hmm. na jwaka basi na basi bakobala ngai hmm. ivoire cuivre mumba sukali. Eh, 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 biloko na ndenge na ndenge bakobala ngai tika baka elengi peti yango moni yo yango moni mwana oyo na dini nakipaka ye te osoki ajule mobali ye nde fakende komapa mobali nde kuna nalingakayo moto odepense so ngai mona depense tika bokani bokuta moko nini lobi kende kuna lobi nakokende nde bobloke jour tokende na famille courage batuni nga oza mama nga na papa mama voyagea na ye ah. eh, mama epela voyagea na ye eh. akenda kaka bongo ti lelo azonga bon omoni lokola esali boye nga sika nakozwa telefone nakobenga patrik mbuya nakobenga bacaprice tamina l'écrivaine hmm, congo amérique eh. ah. nakobenga barifebos badudu bolalo basanda litule trésor mangasa bajapi monga nakokotisa bango na ndenge baactivité te bayebake yo lobilobi hmm. basoutenir bakopesa eloko te mais basoutenir mm, omoni soki bango bakopesa biso mbongo lokola libala mais bango basoutenir kaka bayeba ete mwana biso tuke ata likambo moko boye eh, courage ah, eh, na ntango na posa na ngai kosoma nasoma naino na rosie nde tokoyeba na rosie yango ah. courage eh, merci kimonga papa mpe elekaka kosuma mpe ifo oyebisaka ngai Kuma yo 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 mwana mwasi okende oleka tata na yo na kozwa mibali. Hein? Oh. Mwana aza malamu te. Makambo nini nalu? Yo mwana wana mibali combien? Oh, oh sixième. Yo zo répondre une question nini natuni yo po yo répondre. Aba yango naleki papa no ya Non, alobi no boye yo mona wapi mwana mwasi akende koleka tata na ye na mibali. Ya na sens te. Ah, boyo na répondre kaka bongo na sens te papa. Iba ko mukolo mikolo etiko na telema. Hein? Yo saka théâtre. Hein? Na théâtre eloko ya liboso ezali écoute. Oko répondre partenaire na yo par koyoka oyo oyoki nde ekotinda yo o répondre yo osalaka théâtre balakisaka bino bongo te yo osalaka théâtre na sentiment na ndenge alobi soki osalaka théâtre yo osalaka théâtre te ozoyebisa ye moto asalaka théâtre non nga naza amoureux ya théâtre hmm. eh, donc amoureux ya cinéma théâtre c'est trop dire plat préféré nayo na théâtre ezalaki nani kwedi na mama bomengo hmm. non nanaomona bango baosala makambo ya solo na mama bomengo azwa motema mabe aye koluka moto na avenue na biso naza parmi bato babambaki ye mabanga ah! ya moto ozoloba na j'ai oublié que eza film de yo kanisaki yango solo bambi mama bato mabanga nabimi mama bato mabanga ya pasi nga sikoyo mutanda osepesana makasi na théâtre tokala tokala ah non tokala bazali koincarne role bien tokala tokala azalaki na coupe nzoi eh te oh. azalaki epa mangobo oh, tokala azalaka joueur Oh, ya maboke mpe azalaki yo moko mpe tokala azalaka Bonjour. Bonjour. Ah. Tema te babu. Mon fille. Ma fille, ma fille, papa. Assieds-toi. Oh, papa, vanda te bon, ce que telemi. Ah, totikili bino te. Ok, c'est mon père, Papa Mukwata, mon oncle Modero, ah, ainsi que ma petite sœur euh, Babou. Non, vous êtes bien te, attends Basima. Pardon, papa. te payebisi nga chante na koyeba yo ah basi ok enchanté euh, merci beaucoup moi Chuke Lomboto papa Chuke Lomboto mobali na nga na secret na butu ki roya et tout o masana ah. betelaki na butu eh oyo mpona mama libala papa ye oh, papa ni esali yo ah eloko esali ye te papa aza te natuni nini esali ye mpo abala eza conscient te ah. Ah. papa obangisi ngai eh. bon papa eloko esali ngai nabala mpo namoni nakoli nakomi mpe na age oyo natia mwasi na ndako en tout cas naza vraiment pressé nalingi bopesa nga date ezala ta samedi oyo alobi elobi awa nabala mwasi na ngai nakende na ye bien nga tata naza babalisaka mwana kaka na tata te mhm. yango moi nabingaki ye noku na ye azala mpe awa mpo ye azala kaka te azala na siwa mbanza ah, yango nabingi ye bowumeli deja na bolingo na bino Eh oui, toumeli tosali tobwelana wana mosusu wana kaka te ezalaki kaka ye tobwelanaka tozonganaka plus 8 mois mpe ya bakanda 4 et demi. Eh, plus 8 mois ya bakanda ekosanga mpe 5 ans. 5 ans. Osali déjà 5 ans. Hmm. Sikoyo lingo bale pressé pressé samedi. Ah, samedi donc. Euh, Osambelaka. Bon, na banda ya kosambela mais nasambelaka susu te. Po libala ezalaka basusaka yango famille na nzambe donc c'est-à-dire soki moto alingi abala babandaka deja na malongi baexplike bango libala ndenge ezalaka oyo yo ya pressé pressé tobala samedi bon. Oye kobala to eza présentation okoyela biso topesi yo déjà facture. Facture yango mpe eloko Cardozo. Ah. Kasi te papa nde aye bonoko ayesinga nyonso mbala. Nyonso mbala. Bosala ndako oyo. Bamemi bosala ndako oyo. Ena sens. Basali. Mopaya aza bomipesa respect. Basali nini? Mopaya aza bomipesa respect. Mayo. Basali pono. Basali po te azoloba mpo na nie wana minene. Likambo nie wana nazoyebisa eke nie wana nga nasumbi te nazoyebisa eke nie wana nga nasumbi te ata tonga banayeka likambo nie nie monene boye eloni ezola soki eza ya ye Ni ezo na soko eza ye. Nani modero très bien. Mopaya aza koyeba yo nini Awa na ndako mta ngila na ye mta. Omoni tala ke. Papa yaka na ye. Tata yango nie. Mukwata. Tozotumba nie wana. Mukwata. Papa. Tozotumba nie wana. Moto asali bongo. Osika. Batumba ngo kwa. Batumba ngo kwa. Batumba ye kwa. Eh kama ye kwa. Biloko osalaka na ye ezala nini? Bosala bopwani. Tosali. Bosala bopwani. Papa yo bana okufela mama osoneta kobala te. Babuye akomi na 36 ans abalaka te. Mayonnaise kutu kizengi. Biloko kutu koloba te. Mosala kosomba soma ba savon apesa bango bakombo. Longo nga nazwi libala na nga bolingi te. Basalite liboso. Yo makambo ozoloba. Yeba makambo ozoloba. Ntango kosolola awa kimia ezalaki. Ye wana banda ntongo. Ye wana banda ntongo. Ye wana banda ntongo. Atikami kaka likambo Moto moto lokola avocat boye nani bongo kuna azalaki zengi liboma aza liboma asaka normal bongo makolo bavita baorange moto aboye mona akendaka na etelema batata liboma mesemba te oyo mosusu oyo moto pene ekabwana suki epai lokola brazzaville ebandi lokola fleuve oyo brazzaville koto ngambo ngambo bongo oyo suki wana mama ibauti Bonjour. Papa. Oyo aza na matoi ya koyoka ayu. Oyo aza na miso ya komona mu. Taka pamba te basala yango mpo na koyoka mpe mpo na komona. Bon, tuyambi bino. Tumuni porte efungwami. 1 2 3 4 personnes bakoti. Yango na biso mpe tuta oh, porte efungwami nini? Nini? Moni moto alati coupe mais na bana mike. Yango wana tolobi eloko nini ekotisi bino awa. Merci, merci pour la parole, pour la bomolozi parole na bino. Na tianga vibre. Yango na sonnerie wana tianga vibre. Sonnerie moko. Papa na kaka tia vibre. Android eh, eza S11 munene asali ya sika sika. Eh, ba ba Instagram ba Viber ba ba wifi. Eh, nga mpe nasepelaka nango papa. Nango. Naza moninga na yo te nakomema na bino. Respect. Alongba kuna. Ah, boni boye. Na ba batali yo. Alongba kuna. Ah, boni boye. Balongba kuna. Kuna. Respect ngai na moninga na ngai moto ya respect. Ningaka respect. Ata moto akabana boye aza moninga na ngai te. Boye, aza moninga na ngai te. Papa, bato bafandi Ah, balongba kuna. Balongba kuna. Eh papa. Naye likambo libala. Naza na temps vraiment te nakozwa monga mingi te. Parti totaki lokola 3000. 3000 ya ya dot. Eh eh ya ngai veste na ngai veste na ngai mama na bango akufa mais ekutaka ya super malik na kopesa malik na bango bongo tokosala na ye bila bafufu masango wana bakolema nzungu ya minene na nini lisusu or bor lokola bwatu bamontere wana yo obelaka lokola mikumba moko boye. Noko, noko ya mwasi. Ya mwana, ya mwana. Mwa biloko moko lokola mwa mikumba moko boye. Eh, noko ya mwana. Ah, noko na ye. Ah. Bon, bopesa biso biloko wana to na tante. Pamba te nakoluka nakabola mpe bato bakozela biloko na famille. Mama leka na ye. Veste ngai nakozwa biloko mosusu mpo na bafamille ekokende mboka mpo na libala yango. Eh, sans plus tarder bobenga mwana mwasi wango ayawa. Eh, nakola facture yango po tojwa to alongba kuna oli boye alongba kuna nani bobenga pete yango abima bongo to avance na papa mokolo yaka o papa na yo ngambe na boti mokolo yaka nayebisaka o libala ezalaka ya famille na nzambe ah, bazwaka yango bamalongi esengaka vraiment temps yo oye nabala kaka samedi samedi Ezalaki un peu louche. Namonaki yo limbisa nga na terme oza aventurier papa. Oh. Papa oyo aye awa nga na oyoka ye abengi yo moto ya liboma azobenga nga oyo suki ekabwana boye oh. eh, nasalaki moto ya liboma oh. oh vrai moto ya liboma eza ye papa omona wapi mobali akoti na famille ya mwasi mpo bazwa facture bapesa mobali bazwa costume bapesa mobali bazwa kolema bapesa mobali donc mwana na biso abali yo yebisa ndeko na mwasi abima te ame kobima te soki abimi ala kotia ye mosapi nakotia mosapi na misu kelo yebisa ye yo bazo babima te ozobenga ye papa attention oyoki atali yo mingi oyoki atali yo mingi mobali oyo yo okende kozwa mpo yo bala ye bazosenga facture oyo euti epai na biso bazosenga costume bazosenga collement omoni balobaka na vie souvent mama zela nanu zela quelque part le malheur est bon c'est-à-dire longwa kuna papa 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 ah longwa kuna papa yo oza na moni longwa kuna. Action. Parole na bino na tianga vibre yango na sonnerie wana tianga vibre sonnerie moko papa na kaka tia vibre Android eza S11 omonela sali ya sika sika en tout cas naza na esengo wifi naza moninga na yo te nakomema na bino respect alongba kuna tala to isi na biso ya ndenge mpo eloko nde ekochange nango ide wana Bato bafandi balongwa kuna balongwa kuna papa naye likambo libala ye moko azokoka te makambo ye moko On y va. Nani lisusu or bor lokola bwatu montere wana yo belaka belaka oyo eyenga te kuma moko boye noko ya mwana noko na ye bopesa biso biloko wana to wana tante bongo to papa moto ayebisaki quelque part le malheur est Bon. C'est-à-dire Bakuna Papa, oyaki kulungula bato awa. Yo oza na moni. Longwa kuna! Merci. Udia fumba osumba fumbwa. Merci. Esalaka te, telekisanga, telekisanga. Ingesuka hapana. Monseigneur. Monsieur Massou. Flash, flash, flash. Tigo cash. Ah, non, nini? 10 pièces. Yo beli boma hein. Nga beli boma. Alongwa kuna! Ta. Elongo na mama na ye te. Ya ye. Papa toki na biso. Monseigneur, Monseigneur, on a un problème grave. Au troisième. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Hey, ya, ya. Ya, ya, oh, yeah. Yesu, eh, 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 eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo nzela tongo etana ndokoyeba soki leya to mpe rachele bayebaka bango na mpole.